Ngai moko na komona te. Monsieur, non, c'est assez. Monsieur, là, tu exagères. Mais c'est exagère, non? Ko bouger na yo na ko sasere nini. Ko bouger na yo. Monsieur, mais calme, qu'est-ce que c'est que ça? Aïe, on souffle. S'il te plaît, papa, c'est nous. On souffle, j'ai mal. Première fois, on a kata moto suka ko bouger le quoi yo. Mais mon souffle, papa. Ma bande. Non, s'il te plaît, papa, mon souffle. Alors qu'on est na ki kanda kaka pona ma bande. Papa, excuse-moi papa, vraiment, je fais les choses à la hâte. La hâte? Oui, la hâte. De la hâte, tu as na yebi yete. Le pango to za wande la ba boso ngiama. Oyo na free di city one. Petit na ngai. Awa ndé le pango na bango po to futi la ka. Mais okoko poussa na moi liboso OK na koluka moi venu wana liboso. Oh, c'est-à-dire dans ça ba makamumba pour ne kina fête. Bakata yonde suki. Oui. Oui. Na bango bakayo ko ba zitere tu wana na ko. Mais ici il fait chaud hein. Petit, longwa. Monsieur. Papa banja boni. Boko ta mbongo mais mo la ya loye bo futa te. Mabanja boni ko petit. Boni. Mokolo wana yo moko ko yaka ko twaka mbongo na mona. Obe wana ni. Mabanja ko petit. Moi petit là yo. Bongo yo ko za moninga na ngai. Tata lupango abenge petit. Petit. Tata lupango abenge petit. Pona ko fana bino. Pona ko fana bino. Na pio prévu si vous. Bon problème ça te bien que prévu na bima on a que na ko kasala ko zuzu. Boko ya ko toba 30 000. Lobi toi qui 30 000. Luka papa na bi. Boni ko mabanja. Soki yo pona. Tika na pia bango ndako na mao. L'état boya na tonga. Est-ce que vous avez un tonga sur l'état et ceux qui moutent à Buka la bino la gare. Ceux qui ont eu un moutou de Japet, il n'y a pas de il n'y a pas de Kassala. Papa, ma bande, c'est quand on a Moussala Petit, Keba Nayo. Keba. D'ailleurs, mais papa s'est passé d'une façon fonctionnaire. Na tumba lupango. Et t'as dit, Yosoko Tumbi le Panga Tata Nayo. Beaucoup fort. Maman Nayo, Fabino, papa Yakana Kataosuki. Almejede. Mabanja kenda mabanja kenda mabanja boni ko pe oh ça na ngai boni na yoko oh ça na kaba na yo na ko funde ba tata na yo tata na ngai le pas tata na ngai le pas ya na ngai to yo kana famille mo to lia ya na ngai potiti na lupango bana ya tika to bengana baba kuma ba faze kasi soki yo o ya de ko nesoko ko kokoli ngai mabanja ko iba na ko tobolo yo mona na na butile moi na butile na mutu munene keba mabanja on a kishana moi na butile tamola na tapis rouge papa vous me passez les temps attends comme ça on fait c'était des tortilles mais oui on dit na ko telanga ako kotela te non la bini ako ba toba na yo boye oza na bilamba te ça c'est des tortilles c'est no bini donc comme c'est même donc yondo mabanja ndai na lia bato bandenge na ndenge ko saka bazete naza friend kinongo mona kangai boy ça va to kutana na butu to yeba ko ebisa ngai wala ko intimide ngai tuna dingwe ayebisa yo senga na nani petit ko saka na ngai bazete yo molinga papa ngayo nekisha tala ngala yu mana niveau moko oni mate ingra moko boy joba mwana epemba tata na yo nyama na ko kato mandefu wana moko mozuzu papa fana na ona katoso papa epemba mama na yo nyama salam alaikum wa alaikum salam matunda c'est qui encore c'est qui regarde le cheveux là moi viens ici attends tu fais aussi la barbe là avant viens ici voilà assis-toi. Quel est ton nom? Il y a les autres là à l'intérieur, tu veux me faire attendre pourquoi? Vanda, mais moi là-bas il fait chaud. Non, moi je viens voir quelqu'un à l'intérieur. Bon, quand tu as problème, vous êtes. Monsieur, vous n'avez pas du courant là? Du courant, il n'y en a pas. Mais comment vous allez raser la barbe là? Bon, je veux partir avec les demain, tu vas venir ici. Il n'y a pas de courant là? Il n'y a pas de courant. Mais il faut mettre même groupe électrogène. N'a côté à courant, papa. Groupe électrogène. Il n'y en a pas. Va.
Excusez-moi, monsieur. La personne n'a pas de bombes dans ses poches. Ah, Kolanda était. Voilà. Quoi? Eh, papa. Attention. Attention à nini? Attention. Bino boza kaka boy. C'est juste des temps. Boza lokwa ba kamikaze batindi yoko tumba ngai pe pambo yo yami ngai na nzoto. Tu as bougé là. Eh, ngai na zana bande quoi petit kebe. Tu vas répondre. Quoi? Attention. Ah, longwana. Kena. Monsieur est malade quand même. Nazolo bana yo petit. Omoni petit wana nenga yaki. Tala moto na moto zaka na bande ko na ye. Ngai na ko kufa boyete. Nazana bande ko na ngai ya mibali ya kitoko oyo. Lelo soka yoki ngai pe na likambo akosunga ngai. Bosse. Mon boss c'est le roi Sokoko. Papa en calme. Le roi Sokoko Nangola. Nazana bande ko mibali. Yo ko komona ngai. Petit na ngai kutu leki na ngai mobali obaka na ngai ya il faut otika mosala salon. Boss le roi Sokoko, le grand pétrolier Nangola. Na Jojo Mandiki Mampata. Ba petit frère na ngai propre. Petit, ngai nazana bateau. Ngai komona moto mosusu akoneglize ngai na culture. Ba utoka ngai kaka moto mabe. Na ngai naza mabe te. Eh, ngai naza moto. Yo ko jonga lokwa moto moko mabe. Okwa moto bochobo. Eh? Ngai naza moto oyo okomona na yebi papa. Ça me fait mal, non? Non, arrête. Arrête. Mais c'est pas de telle façon. Non, pas comme ça. Papa, je t'ai coupé. Mais c'est pas de telle façon. Non, c'était coupé avec les CD, non? Eh, yo ekokomaka ngai na bochoba. Non, papa. Papa, c'est pas de telle façon. Ok. Pourquoi Joba Boybon? Oka komaka ngai ngonga nyonso. Mais papa, tu coupes mal. Eko manqué ngai na bojoba. Ah, papa, mon souffle. Non, Mon mon souffle, souffle. papa, mon souffle. Aïe, aïe, aïe. Attends. Mais fais pas de telle façon, monsieur. Pour oko bouger trop. Yango na bloqué mon truc trop de ko bouger na yo. Mais c'est quel genre de chevalier comme Oka manqué ngai. Ebembe na yo mabanja nyama. Ta mabanja oyo. Mabanja mama na yo jo yo ze mikuto awa na lopango. Ngai moko na komona te. monsieur, non, c'est assez. Mama na yo nya. Mais là, tu exagères. Mais trop. c'est exagère, non? Ko bouger na yo na ko sasere nini. Ko bouger na yo. Mais c'est mais calme, qu'est-ce que c'est que ça? Aïe, aïe, mon souffle. S'il te plaît, papa, mais assez de... Mon souffle, j'ai mal. Première fois nga na kata moto suka ko bouger le quoi yo. Mais mon souffle, papa. Mabanja. Non, s'il te plaît, papa, mon souffle. Na ko ngai na okikanda kaka pona mabanja. Suma na yo nyama mabanja. Mabanja yo. Moko mosusu na ko. Monsieur. Ça, c'est de la bagarre, monsieur. Diabo. Non, mais c'est Diabo. là. Mais là, tu exagères. Qu'est-ce que c'est ce soir? Oh. Bon, essayez de bien m'aimer mon nom. Quel argent? Bien mon nom, quel? Sous que si. Quoi? Essayez de Ça? Eh. Monsieur, tu es juste? Oh. Ta tête là fonctionne? Ta tête là, moi. Non, monsieur, excusez, j'économise mon souffle. Oh. Sinon, je vais te rendre en sachère. Nakati yosu kobo ya kopia ngai mbongo pona ni. Nakati yosu kobo ya kopia ngai mbongo. Petit. C'est ça? Oh ngai na komona li ba betoni no bino. Papa, mais je sais pas, je vais dire à qui? Tu me fais les rotopis Torah? C'est quel genre de chevelu comme ça? Hein? Mais c'est là que tu exagères? Yo. Ngai na ko sezere pa na yo. Ngai nakati yosu kobo ya kopia ngai mbongo. T'étais le moustique? Mon tête moi c'est moustique. Gibier de potence. Gibier na potos na yo mo. Voyez-moi cet escargot. Nakena ka potote. Papa. Nakena ka brazate. Je dis, tu es escargot de lance. Espèce de guada. Eh tala, afinga espèce de gbada. Ako benga ngai mo pa Allô, unya. diable. Ngai na za gbada te. Na za gbada te. Allô, diable là-bas. Bien ngai bongo. On va bien ngai bongo. Va te faire foutre. Papa, je vais te rosser sérieusement, je vais te rosser. Moi je veux que roser toi. Ebeme na yo nyama. Na kata suka. O ko tungisa ngai pa obo ya ko bien ngai bongo. Boko yeba. Soki ba kutoka ngai na za moto te. Na ko benga Jojo Mandiki Mampata. Petit frère na ngai. Na bosse le roi Sokoko na le grand pétrolier na Angola. Boko yeba. Yelo bébé. Na bimi na ngate depuis tongo na zaki na ndako. Na bimi te na wape kei. Na ebite no sande. Otu na ngata M-Pesa te ya Claude Shepa to binga nga siko fona la de kuna na ville. Mais dis boni. Oui. Ouais. Ce qu'on a c'est en dernier parce que na okende na réunion oyo ya Asbel abadia na biyoka nonga na lobate na binga continue na ngambongo parce que sur la longwe ko ta Claude Shepa na kokende réunion d'abord ya Gombe na Gombe. Président Daniel Massawa Bensenga ya on linga kotinda na mbongo wana rapina sali kangwana na kemo na Claude Shepa après bongo na kokena réunion. Pardon pina bébé, pardon. So na kete niveau ya Jojo Mandiki Mampata ogangelanga. Wana pene ça c'est que Laurent Sokoko kwa ina ngade ya ko ina. OK, merci. Oui, Maman bonne. non so mbambote papa. Na ko céder pas baluba. Na ko céder pas baluba. Papa,
ozoteka mbwa nga nazoluka mbwa te baluba mpe basala te nalobi ye mama mbwa oyo ngai nasomi mbwa epa petit moko eutaki kamako atekeli nge mbwa oyo ndenge azali awa bapoile etondi ye ebele wa bapoile yango bambwa bazalaka bapoile ebele ezalaka bambwa oyo babenga bo banani bachien berger ntango mokili ya mokraine yo okokani na nioka na mokili nioka mpenza atelemi boye mokili ya nioka yayo sikoyo mbwango na biso rapport eza nini mpo yo moko mokolo mbwango ozolinga swa yo ngai nango kosomba mbwa nayibi ye kaka awa namoni bana mike papa soko aza moyibi lekana nakoluka papa yaya mbala excuse salonde aye na mbwa na ye awa nayebi ye kutu meme pa abandi koyebisanga makambo aza na bapwali ya mibale awuti koyiba mbwa so bobungisi mbwa na bino te mama bilobaloba te afoire na yo moko papa keba na intimidation mais azomokinga siko pourquoi nana bastress na ngai nana bastress na ngai barègle na ngai na omona ngo mwana tonto ngai ata na jokisi yo jozo mandiki mapata akotinda mbongo akotinda ngai mbongo pameza te loka bokoma koyoka komba sokoko partout bato ti bokoma kaka bandeko na ye okei petit ngai nakoluka mboyo aze camerounais Mwaza Congo yo denge Camerounais comment? Aye Camerounais. Soko otali lingole na ye okomona ke Cameroun. Salo ya nakoluka salo po ndenge azali awa bapoile etondi ye na nzoto ngai moko kolo na ye nakikata mbwa moke boyaki nakozala na bapoile ebele donc yango nalingi oyo ezalaki salo epa ezali mpe papa mais moi c'est normal azala na bapoile boye bokati bapoile pozoni olobi okati bapoile pozoni c'est normal moi azala bapoile yo za mutu ya za mbwa ile c'est normal osakaze mbwa eza normal azala papa kokena na ngai mebundi ya 14 ete lakisanga epa salo ezali ngai moko nalingi na bakata ye yo molingi bakata ngai moko nalingi bakata ye ok salon mo eza soki okebo tout oyebi te aze mpe mosutu toke boye balongolo pososalon mosusu nakosede epa baluba nakosede epa baluba papa salon eza merci petit buba Gaero kote atabandoki batelemeli ngai oyo nakobanga kote tabazali mosungi na ngai nakobanga nazala salo oyo na moto te nakobanga kitoko papa tabazali mosungi na ngai nakobanga ya wazali kio nabi oye na tondezi eza te toza na basizo na mwa pene po mbekei tokozalia tondezi te bongo yo pena ndenge nayokaka yo ndeko Claude Sepa moto mbongo ndenge wana pena yo zanga kapula oyokaka ye na zanga Claude Sepa na Laurent Sokoko mon grand frère Laurent Sokoko c'est mon petit frère Jojo Mandiki Mapata c'est mon petit frère baza ba mi intime na ngai na filolo mingi egrezone yo yebi bango ndenge donc ale moto moko Paris oza ma très intelligent tata tosali ndenge nini na mema ye ya komema ou bien yo moko koluka moyo ofandisa ye po aze moko nakosede pa baluba papa boma mama no niama nalobi soki mpe okoteka mbwa ngai awa nakosomba mbwa te papa yo awo komo osombaka mbwa to okataka nakokata suki bongo yo okokata ngai kutu ndenge nazali awa soki moto aye epai na ngai akoluka mosalo ngai nasalaka po apia ngai mbongo nakoweya nayambi yo kitoko yaya me oyambi ngai kitoko me makambo oyo ngai nalingi oyo ngai naye nango epai na yo oyoki yango te ngai nalobi boye nakomema ye ya komema neti ye boye nakoki kopia okomema nani ye combien yo pia ngai to ngai nde na pia yo mpona mbwa me yo oza na molimo akosombela ngai mbwa na ndenge mpona kokomprene yo koloba nde nakata mbwa oyo suki me ngai na ye po nakobeta mbata moko ebema mama nonyama papa oyo ngai nakomona lokwa ekomi likambo mosusu na sune ya lelo nayebi te suki oyo ngai nakokata ngai nakataka bato suki to ngai nakoma kokata bayimbwa basuki ngai nakata mbwa suki ezomona mbwa nazalo bakata ye suki nalobi bon secret yo okokata ye suki te ngai nakataka bambwa basuki te papa au nom de Jésus na molimo oyo okoyela ngai wana secret oboyi mbongo papa ngai nakataka bambwa basuki te soki yo moko ye ngai nakata osuki nakokata osuki me na mbwa te ngai nakenda kokata imbwa yo okokata ngai suki te ngai nakoya na ndenge na ngai nayebi bipai oyo okokata basuki oyo ebatama nde okokata ngai po oyo eza motuya naye nde na mbwa okata ye suki epuis tala
ngai namoni kata ebuki derrière papa po to bebana na yo te na ko mono za mongo ngai pe na za mongo mais po to jokisa na ba pota na ngongo yo te tere makenda ndenge nini oyebi ke nalingaka mbeli mingi olingaka mbeli mingi tere makenda oye na kisi ya koyeba tere ma na ko beto mbeli te marto ko pasolo pour mutu wana sto epandani namoni ke oye ya mantenga po soko ozalaki coiffeur oyo mpena akataka suki nolinga kokata mbwa suki papa yo ye na ko tobolo pour masizo na nsima awe na ko kotizo masizo na nsima enfoiré tobola ngai oya enfoiré na yo nyama na adoke kana kuna na mwana yo kana na ye oye na bambwana oyo ya baluba ya bakongo ya batopoke oyo mbwa camerounais yo kozwa mbwa cameroun na kei na ye wa mokundume na ye kuna mokuselo kwa mbwa na ye moko na obi ta jogo ngai na ye akata mbwa so akata ngai mbwa so akata ko ngai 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 nakata mbwa na yo suki ngai akata mbwa suki Papa yo libomu benyi mbwa liboso akata kesu loba na nutata na ngai tala ngai likambo yo kali tata na yo mbwa baki ukate suki imbwa kwa ngai nakata imbwa suki Petit, donc yombi yo kotamona na moto wana mosaka wana petit kisi na moto po vikanga libomu. Même makambo oyo osalezaka te mbwa oyo memela papa azotekela bato ka mbwa nzene makasi soki bayibi mbongo nazoyeba te natomone kuna amonenga naso na telefone na nga o mama ye soki be mbwa nazokomprendre ye na mbwa oyo aye na ye kutu likambo koteka te o te papa okoki kokata ye buki derrière nana ye na ye de ekutu ya tena ngai na tena yo papa ya tena yo mbwa moko munene tena malembe tena aye nini nakata mbwa oyo suki ese na mokili nini oyo banda kwa ese na mokili bobo banda salama plot ni bayo na salama kata mbwa suki mama amani soki bino bosala tate biso na mbanda ke ezalaka ndenge okosi biso na mbanda ke ezalaka ndenge na ye oyo eza kindoki mama lolenge makambo ngai nakomi komona lokokoyela ngai koyo banda kuna na zama kasi otindika ngai te oyebi ngai teke mpe nayebi yo ngai mpe nayebi papa kende kaka tika oluka kende coba mobali yo nde balongwa kuna tala taille médiocre tala taille mabenyam taille médiocre oui papa kota na taille salité taille médiocre taille salité mama oluko kufa na maboko médiocre d'affaires, vos vacances ou de transit à Luanda, rejoignez-nous au complexe hôtelier Sokoko de Benfica. Déposez vos bagages et commencez votre séjour par notre restaurant modulable pouvant servir également de salle de fête et contenir jusqu'à 200 personnes où des plats diversifiés et bio faits par nos cuisiniers professionnels vous seront servis. N'hésitez pas de vous retirer pour des moments conviviaux dans notre compartiment VIP. Pensez et réfléchissez pour rendre vos instants plus chaleureux. Pour vos rendez-vous d'affaires, l'hôtel-restaurant Sokoko met à votre disposition une antichambre pour vous permettre de discuter et de conclure vos marchés en toute quiétude et en toute confidentialité. Nos chambres standards, décorées aux couleurs chaudes, vous gardent permanemment dans l'univers des tropiques et contribuent à rendre vos séjours plus agréables.
boucherie avant votre départ et approvisionnez-vous en plusieurs espèces de poissons très fraîchement tirés des eaux de Cabo Ledo. Dégustez enfin nos grillades de cabri et chèvres issues de notre élevage naturel, faites par des spécialistes de la grillade pour une saveur garantie. Votre séjour à Luanda ne sera pas complet sans un tour à l'hôtel-restaurant Sokoko, situé à Benfica, non loin du cimetière. Nous vous y attendons et vous garantissons un séjour que vous ne serez pas prêt d'oublier. Ensemble, portons plus haut l'étendard de l'Afrique.